Ezali na longa,
des olives et de Bana luzeye, kwa mwela
Yangalala, Zaya, Yangalala, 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 Yangalala,
Sonny sino tobi no wele Mivu Mivu Kama nilu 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 wele Mivu sonny sata osi Sino sambe to no wele Sonny sino sambe to Kama nilu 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 wele Papa, il passe en Angaï, le voilà comme il a tombé à son madame Gomba, Père Mazoya. Papa, c'est quand t'as allé Pembe na Zokoya. Tata, mon conjaboule, Nzambe na biso. Toton de Botoni, papa, Nandenge, au Batelibiso,
Banda Toyaki, Bajeteki Bayaki le 24, Bisopé Toyaki le 3 octobre, Toyaki le 19, Bangope Bayaki Awa. Maïman Sonzambe au Sali Libiso, Mokou Nyosoyo, Tozana et Sengomingi Tata Mokonzi. Lelo Ezali, rendez-vous Mounene au Pesaki Biso, Tango Toyaki le 19 juin, Namo Mekano, Na Misala Yamize. Tango Nyonso, papa na histoire. Tango Lingomba et Bandi, j'étais qui na dirigeant, Nde Bato Bastongi Lingomba. Ozalin Zambé Tango, Ozaliko Tinda Biso Tango Nyonso, Bandako Mingi no se tonga ma Liboso Kala, Ezala ki Mingi j'étais qui na dirigeant, Misiko Komi Lingomba Mobimba. Biso Tozali Banane au papa. Banano Isika Nyonso Bauti, Omoni Bango. Tango Bakomi papa, Mikakatano Nzambe na Biso Ezali Pele. Na ba paroisse to voandi pasi crise ya ko sakanate mendenge bana na yo papa ba mipesa na musala na yo nzambe ata crise ezali jamais to kokanga maboko te to kosala nyonso kaka ekoki po te yo sepelisa yo yango wana omoni bana jiteki ba uti bipai na bipai bana dirigeant pe ba uti bipai na bipai to yawa pona ko sepelisa yo nzambe Banzoto na biso ezayena pasi mika katano liwa pasi papa bisika nyoso ezali sito mbu oyo liwa etelemi libiso yolo bakikala mokanda tata nzambe bato batongaki Yelusalemi liwa etelemaki maladi pe etelemaki mena tango oyo toyebi ke bitumba ezali na munguna satana bito zana makasi ya kobunda te makasi na biso yo tata nzambe obundela biso Pwete tozali kotongamize, tozali determine, biso bana jeteki na bana dirijana ba mouvement Moussouza Lingomba, mize sila bien sila te! Sila! Banani bakosala yango! Biso! Papa yangwana, ndenge tozali awa, bana na biso, entre jeteki na dirijant, tozali bandeko, tozali mapasa. Onyon se legaka nawe lo bamaka papa, tosenga toujours bolimbisi, ndenge toyawa papa, Toko sepelisa yo, to sangani, toko sepelisa yo na esengo nyonso. Maji tango ebeta maka, molongi pe ezalaka. Ope yaka deuxième ezalaka. Donc eloko moko mabe romona ezali awa te. Poto te ibana biso nyonso, to sala mosala na kimya. Yelusalemi tango to obimawa, to obimana mapamboli. Eloko to senge o papa, nyonso kaka papa mapamboli. Mapamboli ke papa poske pase le kimingi. Yo to tse mote manzame mususa zalite. Toche mote mapana yo nzambe pwete osaya la biso wa ekoki Bonzo teza la kolongolo Tozo abamuwae pona kosaya la yo Yangwana ndezali kosenga Tango mususu na wasala mete Mdeko nangapi azalea wakosanga temo likambo oyo pe Awoko bagisa avant to yamba papa Na pe si ipa ndeko nangai Okombo ya tata mwana pe molimo santu tozu mikro Kimbangizme oye Oye DG qui oye, oye, dirigeant oye, oye, j'étais qui oye, oye, papa Mfumalongo oye, oye, kamba oye, oye, na kombo ya tata mwana pe molimo santo, ya solo papa diangenda zalai ko loba, zalai ko tonga lingomba we tonga mana na mukilite, biso toyebi papa diangenda. Yewana Simo Kimbangu ya Liputa, Yewana Simo Kimbangu Kiangani. Donge lingo loba, papa Simo Kimbangu Kiangani, azaliko tonga lingomba, oe tonga mana na mukilite. Toye pona musala. Bakongo baloba, longa mwana weti kwenda kuzandu, kansika mwana tu kiri kuzandu ko. Teya mwana azaliko kende na zandu, Kasio ya uti te. Ya solo, toye kusala musala, papa yangenda explika kabiso, na papa Simo Kimbangu Kiangani, pona nini bakabola kabiso, tozali mama moko tata moko, ezali kaka pona kusala misala. Tolongola kienemi. Soko ganye, sepela, kata. Soko poli, regrete, Kata kumisa oya zui, tinsanto kosala ezali mbongo ne loba. Maloba ezana tina te, ba jeton ezana tina te,
Muninga te wisa, yo kende petia wisa, to lekisa. Muninga te truasa uzana satia. Mbongo e sala, to sa musala. To se concerte na muninga nangana ba komite, to uzo ba mesure na ba ye, ba koto sate. Biso to banga ka mingi mboko ya nkamba. Tatanzambe koloes papa molimo santo ba vandia. Et tu as dit que tu as dit n'importe quoi, tu as dit n'importe quoi, tu as fingana, tu as dit ma vie, tu as dit ça, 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 vide. Yangoana esengeli, tu as dit ça, tu as dit ça, na changement, na esengo. Comme ça, mbongoana. Et ça la implice tant qu'on a pas qui peut agoya abundi enseignement peler agoya abundi nabiso mukil mubimba tant qu'on agoya to bundi miracle oba tu baluka kaonga si na monaki mise ceci la kina tant exacte falto banda 8 heures mais la personne expérience on a vivaki n'amphithéâtre tant qu'on te batia kabiso ba président. Yakoub sala misala wana zong na ebisi papa poussa ta 3 jours parce que moi ezate papa seki wana toza ba 10 heures tant de komi 15 heures na 14 na yakotala na moni miracle to monaka ngope na temple biso to ndimaka ka to mi pesa to sala mutu moko bi ma vie te po muta monaka passe et sengele azwa li futi. Au moni passe au bakisi ko finga ko tchola ko yinana obimi zéro donc il faut exacte to kozana même son de cloche à tout moment et passe to bimaka parfois vide à partir à poste un kimbangis moye trop parler petit et moi na moto batea ka ina nini to silisi na kombo ya tata mwana pe moli mo santo papa simo kimbangu kyangani to ye. Au pessimisme de preuve. Dirigeant hier, j'étais qui a hier, le 19 juin, hier, date à dirigeant, bah hier, le 24 décembre, j'étais qui a hier, bisous, hier, les sous-sous, les premiers mai. Et j'allais me kumba ya ma casse, mais bisous, ton dimi. Tolobaki biso kaka sena sima ya nani biso bana na yo toye papa toza na besoin vraiment ya mapambo ni poto sala plus sunga biso na silisi na kombo tata mwana pe molimo santo amen. J'ai dit oye oye oye. Papa, yeyo abimeli biso, toko tonda mukonja bule na biso, na maemansu akupesa biso, apesa biso, onyose koki asope la biso, toko pesa mbote, mbote ya makasi ya lukumu, na tata mukonja bule. Na kombo ya tata, mwana, muli musang. Tozo msi mikro papa. Kimbangisme, oye! Oye! Kamba, oye! Oye! Jutuki, oye! Oye! Jinija, oye! Oye! Yangini! Yabetwe! Yambazi! Yabetwe! Yabiakului! Yabetwe! Yabalala! Wale miso tafye! Esengwa bi esengwa te! Esengwa! Kiese voka kiese kwe! Kiese! Sae voka nsae kwe! Sae! Kiambo te keno, eh? Kiambo te keno! Agoye lukolele, kutenze nefio tingeta. Nazana esengwa mingi, nakombwa tatamu wana pe, tatamu li monsanto. Makani sezo kende mosika, kasi soki totali bino gozali, nazana suna bubangi te. Nabanga, gozali bino gozali te. Gozali! Kongi to yete. Kongi! En tout cas, n'est-ce pas que je n'ai pas de lobby? Et ça, c'est bon pour me tourner à 21.
tondimi mosala na yo mais ozala mbongo te ya lobi mbongo na nga bato ba papa basali programme tao ekoki ya kotonga lingomba mbongo nde bandimi ndenge fuma mbala za koloba ke mbongo na bato so ozala na bato mbongo eza te mosali motambola souvent, bon, bat wazalite, on s'en est au là. Bon, n'a bat. Y'a un papa, ça l'a dit, j'étais qui, Azala, dirigeant Azala. Bon, monsieur Souana, enfin, la zagne à l'opin, ma tabisse. Quand c'est place, j'étais qui la dirigeant. L'engelona, place d'honneur. Oh, bien, d'accord. Mais si les dirigeants de l'INA, c'est qui? Ça, vous avez le bien ou quel est le Peut-être que les gens ne sont pas là. Bon, on va aller par ça, Moussala. Bon, rythme, nous, Kakaboué. Kakaboué, la Kinia. Donc, merci, Mingi, de vous répondre. Parce que Tinsan est académique. Et ça, m'a regalé l'eau. Pour deviner, nous avons un examen. Est-ce que nous avons un examen? Bon, Coca. Il faut que les gens soient bien. Tu sais, Pélipé, la bande de Europe. Et l'accepter, Moussala, le programme des années.
Académique. Ben, ingénieur, toi, commission, Bayaki, papa, toujours y a nos dimanche, on peut s'absorber en token. Et à la taliban, ma maman va saluer. Mes forces, y a mis l'idée. Mon thème en anga, j'étais qui n'a pas dit. Dans le niveau Zéla, par où va y a pile l'ombre de Bazokoya, ce qui m'a sali, de tout le yéba. Dégain de vos salles à poète, ma camarade, et soyez si ka. Bon, bien, bon, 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 oui, Zali, Nakat, Nali, Banda, sur le côté, le bien. Nakat, c'est en Afrique, hein? Est-ce que c'est vrai? Est-ce que c'est vrai? Est-ce que c'est vrai? Bisso! Papa, y a tes bisso, papa. Père, bisso, papa. Papa, y a bisso, papa, travaille, y a bisso, papa. Donc, ma campagne, comme on a dit, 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 Tao et Koki, tu vas le faire. Tu es ma tête ici. Tu es en air ici. Tu es en train de faire le programme. Tu es en train de faire ensemble. Tu es en train de faire le programme. Tu es en train de faire pour aller à la vitesse. Vitesse, parce que tu es en train de faire. C'est un papa dans le temps, et si tu as un peu de temps, tu as évité. Pour un cas, tu as un secret, un ennemi, tu as un peu de temps. Et nous, tu as un peu de temps, et pour un ami, l'école a été là, le bureau n'a pas commencé à faire l'école. Mais dans ce cas, secret, un ennemi. Bon, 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 Vous voyez, sur la salité de Zéli. Et on m'a dit que je suis un frère Moukèque. Alors, il y a mis des alités, qu'on soit en athée, qu'on vous n'athée, discussion thé. Tu veux gagner, hein? Il est là, papa. Là, on a un exemple, Moko. Moko en son, là. Bande, quoi, où t'as un bras à valer à la couleur. Moi, le problème, c'est qu'il y a qui qu'on a un bâton en boca. Le problème, c'est qu'il y a qui. Bazoxi Mopaya. Tant que Bazoxi Mopaya va la lever. Ah! Il y a un peu de temps. Ah, Bazoxi Ngaï. Chemise ou Jésus Makila. Je suis bon, Mayango. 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 Ah! Makila n'a pas été en Kamba. Est-ce que nous sommes en Kamba? Tu es dans le Kamba? Oui! Dans le village, Kamba, Kamba. Il y a mon habité, à même un combat, Kamba, thé. Père qui nous relaxe à thé. Wamba, dans le Koloba. Où il y a malam aujourd'hui? Ah, il y a mon romeur. Où il y a ma bé? Tika. Pour souvenir, le combat Kamba, au bébé, c'est Kamba. Où était, hein? Oui, papa. Côté à la photo de la Ramayele, il y a pour vivre dans le Kamba. Tu sais, nous sommes dans la chimie, nous sommes dans la chimie, discuté, ni unité. Pour nous sommes dans la nécessité. Nous sommes dans la nécessité. Tu veux dire, hein? Nous allons décourager, toujours les cinq. Mon ingazui, c'est père. Mon qui les a dit, ni tour à tour. Tour à tour.
Yeah.
te papa. Papa, tu es ton mon ibino, boy, c'est le deuxième. Il est banayo, il est papa au choloba. Pour les choses, les amis, par rapport à ma caméra, chez les gars. Bon, par rapport à ma caméra, chez les gars, bon, il y a sur le photo, c'est le papa le but. Match, il est à ma caméra, il est à ma deux tours. Premier tour, il est à ma caméra, deuxième tour. Surtout, là, c'est aussi le plan sportif. Il faut que je remonte dans le retard, voilà. Et après, tout va dans zéro. Mais, on gagne moins en dirigeant les buts pour gagner. Mais tout ça, oui, papa, le dit, on est à calme. Je comprends. Et si on peut tout perdre, il y a moi, mais la suite. C'est quoi l'Ilobani ou l'Oba Souga? L'Oba Souga, tout à l'heure, il y a un match de zone, les gars. Mais tout ça, tout papa, le tout c'est ma boue, comme ça, moi, je vais vous dire. Voilà. Tusalile salu kya nzambi mukeleka Nzambi mbamba ngitwa fuluka Bamama bavutu kidi ubeto tusidi mukuma kya mbokolo Yoyo kutuboke lengesedi yeto Muntu voyele kalilenda sala saluko Beto wakutusola mpasi twakusadi la papa Utuvane ngolo ye kikesa Kenda za kutulombele papa Ngiantukulwa program ye mbani sunu Tatanzambi luku tu diatisa Kutatuko betu kibentu wa kidiatisa Kadivu betu kibentu kidiatisa Sika tu nilenda Kansi ngenzambi muna kusambu dieto Kulenu kutu yambo lako papa Utusimba kuna koko kwa nzala enzambu Utufufu kwa moto ye mumuanda Nzaya mvimba Yebeta kuiza la mbima Yebeta diatisa la mungangu za muntu tata Kufika nzanze miongo Sumbu levonza vya kalepi Kenda za ukazambandu Kambandu tulombele za tuyala Tuko wa muntangu kwa imani Muzola kwa ngese, ye mwana, ye mwanda velela. Amen. Ufungula peto tanga na mukanda ya psalm. Psalm 17, verset 1 à 5. Mono inga nfukulu ye tuba. Luti na fufu, kakikito nama lufunu kubala. Luti na fufu. Thank you.
Na kota kama, osoza de zaki
Okay.
Oh.
makili bato baza makitina na bolingo na yo monene kosikosumbi na mose zalaki na biso kati na mokili bato baza makitina na bolingo na yo monene kosikosumbi okima nzambe moli mosantu kati na lokosolo yindo osepela elongi monani kati na lokosolo yindo Oh,
na kombe tata mape molimo mosanto na bande koto ya kiretar totanga ki mikanda miye. Psaume 17 verset 1 à 5. Deutéronome chapitre 5 verset 1 à 21. Psaume 17 1 à 5. Deutéronome chapitre 5 verset 1 à 21. Sikabote ko lekana mikanda mi bale to misatu kasi to kotanga kaka moko mi bale za liba reference. Tokotanga na mukanda ya Esaïe chapitre 7. Yesaya kapo kiansambwa di nzile ya ntete na teve na nzile ya nsambwa di. Situ adamu kama na nzile ya kumi na te makumule yeya. Esaïe chapitre 7 verset 1 à 7. Toko sote na chapitre verset 10 na verset 24. Par référence Nabiso, Matthieu chapitre 5 verset 9, Pédé Roi chapitre 7 verset 2. Matthieu 5, 9, Des Rois 7, 2. Totangi na mokanda ya Esaïe, na chapitre 7 verset 1 à 7, Togoleka na 10 à 24, na koma tatama na molimo mosanto. Nganza na Biblia ya Lingala facile. Moto na moto akotanga na Bible oyezalini na nkota oyezalini na yangu. Moto ya makomi ya lebete, yawe atindi maloba po na mokonzi Akazi. Tangu Akazi, mwana Yotama ape koko ya Uzia, azalaki mokonzi ya Yuda, reseni mokonzi ya Siri, ayaki na peka mokonzi ya Israel, mwana ya Remailia. Pona kobundisa vili ya Jerusalem kasi bakokaki kolonga te. Bayebisi Akazi ete. Basirien bayeyi pona kobundisa mboka ya David. Bakomi na mabele ya Israel. Sango yango ebangisaki mokonzi na bato na ye. Babandaki kolenga ndenge banzete ya zamba eninganaka na mopepe. Bongo yawe alobina Esaïe, kamata mwana na yo Shera ya Shub, pebo kende kokutana na Akazi, azali na suka ya nzela oyo mai ya liziba ya likolo elekaka. Pene pene na nzela ya elanga, esika basukoli bilamba, loba na eboye, keba, zala kimia, kobanga te, kolenga te, pona kanda ya resen ya Asiri pepeka ya Israel pamba te bangomi bale bazali kaka lokola bakoni oyo ebimisaka milinga pamba na yebi ete basirien basangani na bato ya Israel pe na bakonzi na bango peka bazali kokana kokweisa yo pe balobaki tokende kobangisa ekolo ya Yuda tolonga bango bongo bakosangana na biso pe totia mwana ya Tabele mokonzi ya Yuda kasi ngai nkolo yawe na lobi boye bakolonga te yango ekosalama ata mokete. Toleki na 10. Balobi Emmanuel Nzambe azali na biso. Yawe alobili susu na Akazi boye. Senganga yawe Nzambe na yo. Nalakisa yo elembo oyo ekoki kolendisa yo motema. Ezala na se ya mabele epai ya bato bakufa to kuna na likolo. Kasi Akazi azongisi ete. Te nakosenga na ngai te nalingi komeka yawe te bongo Esaïe alobi na ye boyoka bino bato ya libota ya David ndenge bolembisaka bato ekoki te bolingi sikoyo bolembisa pe Nzambe na ngai likambo te nkolo ye moko apesi bino elembo yango oyo
elenge mwasi azali na zemi akobota mwana mobali pe akopesa ye kombo Emmanuel bilei na ye ekozala miliki pe mafuta ya nzoi ti na tango akoyeba koboya mabe pe kopona malamu liboso ete mwana yango akoma na mbula ya koyeba mabe na malamu Israel na Asiri bamboka ya bakonzi mibale oyo bazali kobangisa yo ekotikala na bato te kasi yo akazi Yawe akoyela yo na ekolo na yo pe libota ya tata na yo makambo ya somo oyo esalama nanu te banda ekolo ya Israel na ya Yuda ekabwana akoyela yo mokonzi ya Asiri na tango wana Yawe akobeta piololo boye basoda ya Egypte bakoya lokola banzinzi pe basoda ya Asiri bakoya lokola banzoi bongo bango nyonso bakokitela mboka mobimba ti na balobwaku oyo bato bakomaka te pe na bisika oyo mabanga epasuka ti na bisika ya kaka oyo bobele banyama ya zamba emelelaka mai na tango yango nkolo akobenga mokonzi ya Asiri akolongwa na ngambo ya ebale Eufrat akoyokisa bino soni libela akokokola bino mitu akokata bino mandefu na tango wana pe moto na moto akozala kobokola ngombe moko moko na ntaba mibale miliki ekotonda na mboka bato bakozala komela yango ya solo miliki pe mafuta ya nzoi ekozala bilei ya bato oyo bakotikala na mboka na koma tatama na pe molimo santo amen tobondela muzola kwa seye mwana emwandavelela mfumu tokotondele nzambi tata simuniki mbangu kyangani ngeye wazangu la nkento mukuma kya nduna mamwilo kya wanga kadimo eva mwaizi la sumu ye mbwilu mama mwilo mwizi de ndungunu ye nkento uno monekene tata simuniki mbangu biki wazitu swa lokula kiki mono yimpasi muntu kaka ndavela amen na kombo ya tatama pe molimo mosanto totangi mikanda misato topesi ba reference mibale na mokanda ya psaume de David na eglise kimbangiste na yenga nyonso tona ba seremoni nyonso tosalaka psaume etanga maka fondation nango pe epesa maka ete bana Israeli bayembaka banzembo ya mawa na tina ebitumba bazalaki na yango banzemba bakumisa nzambe pe bongo na bongo banzembo pe ezali ebele ezalaki kaka 150 te 150 ezali na kata biblia na tina ya bitumba banzembo mingi pe ebonga bamama pe bakomaka banzembo mama ana akomaka nzembo mama debora akomaka nzembo mama maria mama ya nkolo yesu pe akomaka nzembo meza na kati na biblia te ebunga mwandambo bakokaki kosangisa nde yango esiamaka na kombo ya David po azalaki mokonzi ya banzembo ye ayembaka banzembo ebele toyoki awa na tina ya koya ya mwana na nzambe bakorale nyonso toyembi banzembo ambotama eyembami awa mpona kokumisa mwana na nzambe azali koya bana ezali bayembaka mpe nzembo oyo David moto ayembaka yango na tina ya bitumba azalaki na yango kasi na nzembo oyo mama likambo meditation moto na moto amedite ayeba nzembo elobi nini David ayembaka nini na nzembo oyo David ayembaka epai ya tata nzambe bitumba azalaki nango ya makasi mpenza kasi alongaka bayina ete moyina na ye Sauli ya liboso na tina ete azalaki sembo azalaki na reproche te ye azali kosenga azali kobondela tata nzambe alobi yawe yoka ndenge nazali kolela longisa ngai tia matoi na yo na mabondeli na ngai
ya motema moko mabonde li ya motema moko nde nzambe akotsaka motema matoyi ne pa ya mabonde li ndenge wana alabi yo moko okata likambo na ngai tala epai wapi bosembo ezali oyebi motema na ngai otali yango na butu omekaki ngai mpe ozwi ngai na mabe ata moko te natongaka moto te nakoselaka moto makambo te nalandaka bobele maloba na yo nasalaka se ndenge yo otindaka natiki banzela na yo ata mbala moko te David asengaki lokola azalaki sans reproche azwaki mpe eyana il fallait akufa mpo abundaki etumba makasi na binemi ebele meme mwana oye moko abotaki atelemelaki ya basalon tata simoki mwaki yango azali koloba ete etumba ya libanda ezali malamu ezali nango mabe mpo ezali etumba kasi ezali na pasi te koleka etumba na kati na ndako mpo mwana kati na ndako ozali kolia nazali komela nayebi bakwin nyonso ayebi bapoint faible ya yo tata yo mama yo ndeko nakanisi ezali pasi mingi mpona kovanda na moto andeli na kati na ndako mpo soki ovanda na ye soki akoyembela yo nzembo ya mbwakela soki akobamba yo libanga soki akofinga yo to akotala misu mabe pasi kaka ekozala na kati na motema kimia ekozala te etumba na kati na ndako lokola basi ya mobali moko bambanda babundaka lere nyonso mpo bazali ndako moko mwa pasi mpo mona ete mbanda bazwili ye ndako na kamfuma oyo aza na kamason bakutanaka na mbanza ata batalani misu mabe nakanisi mwa pasi ekozala mpo babunda kasi oyo ya ndako moko ezalaka mwa moke ezalaka pasi te bakobunda lere nyonso soki kutu pasi te mpe moko ateli moninga poison mpo atikala libala wana etumba na kati na ndako kasi elonga ezali na kati ya kotosa mutu na mutu amituna lelo biso bandimi plus particulièrement bana ya jeteki bana ya dirigeant lelo mokolo monene mokolo ya misala soki leta abongisaki ete basali lelo bazala esika moko mpo bakanisa misala fete de travail mbala boni ngai mwana papa simoke mbangu oyo balobi ete tozali na devis ya bolingo mbeko na misala toyangani lelo e surtout ngai mwana jeteki ngai mwana dirigeant toyebi ete toye kokanga sikoyo toye kosalela close mpo na kosilisa mize me na libandeli tosalaki nsinsani oyo babengi competition psaume 17 alobi na biso ete mutu na mutu akanisa ndenge matie 5:9 alobi ete esengo na mutu oyo akopesaka kimia akobengama mwana papa simoki mbango eske ngai napesaka kimia lokola nakoti na kati na yerusalemi meme bisika ngai navandaka nazali mwana dirigeant nazali mwana jeteki nazali mwana koreki mpe bongo na bongo nazali membre ya presse nazali boye na kati na polémique eske so nabondelibondela psaume 17 nzambe akoyokelanga natosi mpo awa davidi alobi ete natosaka kaka oyo yo nzambe otindaka nasalaka se ndenge oyo olobaka kasi papa simoki mbango alobi na biso totonga yerusalemi na kimia nakoswana te nakobunda te mpo tozali basali na kati na bilanga na ye yango wana lelo toye toye kosala mosala kasi tokanisa ntango nehemi azwaki mosala ya kotonga ndako na nsima mpe abondelaki na nsima mosala na ye salomo mpe ntango atongaki ndako ya nzambe na nsima abondelaki libondeli mpo na kopambola baye nyonso basalaki mosala papa simoki mbangu kiangani mpe na suka kotonga mize malege alobi ete suka ya ndako te pamba te yerusalemi ekotongama kasi ndako ndako ezali mpe na libondeli na yango akobondela mpe libondeli mpo na kopambola mutu moko moko oyo apesaki maboko na ntina ya mabondeli na ntina ya misala teme na biso moto azali patrimoine ya liboso na lingoma papa simoki mbango la personne la main d'œuvre humaine eyali premier patrimoine ya eglise kimbangiste soki mutu azali te ata mbongo ezali ekosala eloko te soki mutu azali te ata bisalelo ezali ekosala yango moko te
Mutu soki azangi nyoso ezali pamba. Mbongo ekoki kozala. Bisale kozala soki mutu ezali pamba. Mutu ndeye mutu asalaka mbongo. Mutu ye mutu asomba kabisale lo. Pe mutu ye mutu asalaka. Yangona papa semoke mbango amoni biso ezali patrimoine na liboso. Kasi balobi ete topesa kimia. Topesa ye kimia. Po alobi ete akopambo la biso. Mutu na mutu abondela, akanesa. Ngana tonga kate. Iyo otonga kate. Natonga kabana dirijante. Jeteki. Dirijante otonga kabana jeteki te. Natuka kabangote. Totuka nakate. Sika boyeto iye. Oyo nsensani yasuka pona mize. Pona jeteki na dirijan. Libonde li nangai. Libonde li na yo. Eza li ndengeni. Poko bimane biso awa nzambe akopambo la biso. Esengo na mutu oyo akopesa kakimia. Akobenga mwana tata nzambe. Na nzembo toleki. Totanga ki mokanda mitano ya Moïse. Na mokanda mitano ya Moïse. Yali rappele basala ki bana Israel. Toyebi yango pete wakatango nyoso ete. Bana Israel. Bazali batali bosote batabajwa ki mebeko. Yale ki libaso Adana Eve, ba baby saki. Bango pi bakoti na singa wana ti, tokomi na yele kona bango, ba baby saki pe. Kasi mama yale kambo, abale miso to zonge la te. Makambo tomona kaya mike, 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 yangwe sila kabiso pasi. Soki Abraham atosa na ye, nyonso tatanza mba lobaki na ye, nengi mukanda pisome alobi ete, na atosa ka nyonso lobaka nanga. Na yebite mukili na kanti zali na pasi te. Kasi loko la mwana kiyete, mwandeke zana ngo muke, nati mwaka kwa mobimba, poe zana ngo muke, maligre nzamba lupaki na yete, pasola yango. Atosa kite. Lelo yobiso yobana Israel, tozali na pasi. Libota nye kutaki na boumbo. Biso pe, tozo kama kambu ya mikete, tomona kama kambu ya minene te, mobeko ekotika lakaka mobeko. Oto sala ki liboso, tozo onge la lisusu te. Mama ya likambo yangu, tozo onge la lisusu te, oto salaki liboso, libunga nusa ya lisusu, maka tozo onge la lisusu te, tozo asikon nuvopa. Toke hii na mukanda ya Ezai. Ezai ya zalaki nganganzambe monene, nakati na Israel. Azalaki mosakoli ya monene parmi basakoli. Ezayi azalaki na famille ya banotable, tole famille ya batu ina limemia. Ia azalaki kuzen ya mokonzi Uzia na tango wana na Israel. Azalaki kukende reglema na Jerusalem. Pia azalaki okota mingi na ndako ya mokonzi. Azalaki motu na kime, motu na limemia. Azalaki motu na kondima ya makasi. Nde nzambe asalaki epo alende sabatu. Natina koza na nzambe moko, monoteizme, to monoteiste. Mutufaza na nzambe moko, ndike mbeko, libite za na nzambe moko. Po nzambe za li nzambe ya zua. Ndena chapitre o totangi makambo mibale. Tebe ete mwa deme, to alina promesse. Mama Marie, azali koze la maternite na ye. Fale ayamba bebe na ye, Nkolo Yesu Emmanuel. Kasi mokonzi akazi ye azalaki mokonzi na mokonzi na mboka na Yuda ayoka ki sango ete mokonzi ya Siri pe mokonzi ya Israeli bayoka ni po baya kobundisa Yuda lokola ayeba ki force ya Siri na force ya Israeli alenga ki makasi na batu ne bayoki sango wana babanga ki. Na mokuse, nzambe atindaki mosakulu Ezayi akende kolendisa ye, alobina ye te, kobanga te. Kolenga te, zala kimia. Mokonzi ya Siri na mokonzi ya Israel. Bazalika lokola bakoni oye pesa ibinisaka milinga ya pamba. Bako hiko sala mabepa na yo Yuda te, bako longa yote. Kasi mamali kamune yali awa, akazi azalaki na kondima te. Ye ataki motema na ye na makambo ya mokili.
oli andima oyo akaza ezaya yebisaki ye aboyaki kutu akoti na banzela banganga so tangi bien chapitre 13 na seba okomona balobi na biso yete akazi azwaki meme mwane asakrifiaki ye po esala ete banguna bakotela ye te ezakola protection na ye yango atando kiti na nzela oyo totangi ya 10e verse ezayi alobi na ye te nzambe alobi na yo senga elembo elembo ya elonga po yuda ozali mboka ya mokonzi ozali libota ya tata nzambe kasi nzambe alobi malekeli bayini batelemi bayokani basangani mpona kobundisa ye me yo senga elembo swate ya likolo swate ya mokili nzambe akopesa yango po atalisa bayini ete bakolonga bino te kasi akazi asalaki moto makasi alobi nakosenga na ngai te azalaki kategorike abi nakosenga na ngai te yango ezaya alobaki nalobi bino libota ya david bozali kolembisa bato bolingi susu bolembisa tata nzambe kasi nzambe akolemba te yo nde oboyi kosenga elembo epai tata nzambe kasi nzambe ye moko asi apesi deja elembo elenge mwasi na kati na mboka na yo aza deja na zemi akobota mwana ya mobali kasi mwana wana avant ayeba malamu na mabe yo akazi okozala na pasi bayini bakokotela yo na yo na libota na yo na mboka na yo bakosala yango mabe na ntango yo kona komona pasi bato oyo bakotosa bakozala na bisengo bakolia bakomela bakosepela kasi baoyo kaka bakotikala na mboka mpo bato mabe libota na yo akazi na bato mabe bakobima bakosangela bino ezalaki promese boye ya papa mfumu mambanza lalingwa na kiangani ye azali mokonzi na lingomba balobi lingomba ya nkolo yesu epai ya ntoma na ye papa simoki mbango lingomba ango ye moto asinaki mikanda mpo ete ekoka kozwa bonsomi ntango mikanda ebimi na kinshasa papa mfumu alongo dangi na kontima ayaka na nkamba iniki mpona kofere sine mikanda wana epai ya mokonzi ya lingomba ntango asine azwa ake kopesa epai ya bakonzi ye papa mfumu alongo azalaki mokonzi azalaki kokamba lingomba melekola yebayaki azali mokonzi ya lingomba yango te mokonzi ya lingomba nkolo yesu asinaki te atosaki aye koluka mokonzi lingomba atya mokolo to na ye lelo oyo mokonzi lingomba nde azali koya azali kobotama akobotama na molimo kasi alobi na biso tosalela ye elembo elembo yango tosalela ye yango tokopesa ye tokobonzela lokola fleur elembo yango bapesi biso mize tokoka kotonga mpo na mokonzi lingomba kasi elembo yango tokosala yango tokotonga yango na kati na kimia na kati na koswana mpe kobunda te na kati na polemiki te na kati na makelele te kasi ngai nalobi ngai nakoswana ngai nakobunda ngai nakofinga ngai nakotyola maloba ya mabe bapolemiki epai na epai toyoki akazi nzambe alobi na yezayi lobi loba na ye avant mwana wana soki abotami avant ayeba malamu na mabe deja yakozala deja na pasi kasi ngai na yo mpe soki tokotosa te tokosala makambo mabe oyo nzambe akosepela na yango te na ntina ya botongi yerusalemi mpo ete nzambe alemba ezali alobi ete yo akazi oyali kolembisa bato kasi okolembisa nzambe te ntsintsani ezali likambo ya sika na kati na lingomba te ebanda kala papa paku toma nde abandaka ntsinsani na mboka ba fleur papa fuma mbanza azowuta awa na nkamba na korala bisadi azokende na ba fleur na bakongo kosalisa ntsinsa mpona kotonga ndako ya mintina bazokende ntina kinshasa kosala bantsinsa na bakorala ya kinshasa me mokolo moko toyokaka makelele te edirigence eteki papa bebe azalaki papa nsambo azalaki bakorala ezalaki kosala bantsinsana ya makasi balobi mbombwambwa na mvula kintombo compétition tobenga yango na français ntsintsani mpona kopusa mosala kasi mpona kobunda te bajouer kutu soki babeti match na kati nani namona te bajouer na kati ya match bango na bango babunda bato babunda ya mingi kaka bato batalaka match
bango bango bazo potana bango ba joueur ba bunda kate c'est que biso tali ba joueur na kate na terrain toko wela ni papa lobi azo pousa mosala to wela to pesa ye esengo to pesa ye makasi to pesa ye makasi na kate na mabonde li na kate na misala na kate na mibeko ye azwa mbongo po asili sa mise abonda li bonde li potelongo na pasi passe balimi na mukanda ezayi ete to bana komela miliki mutu na mutakoza na capacité ko boko la ngomba ko boko la ntaba koza na makoki na ye kasi bisengo na kuzalaka pa ya bato oyo bakotikala so kingana ko ina mobeko to tanga ki psalm 17 atana zwa mi na miso boyete ke mama kisita afia ki mutu mama kisita achola ki mona dirigeant mama kisita sala ki boy na zwa mi te. Mais est-ce que dans cette langue, psalm 17, il y a un sondage à Moté Manangaï? A comment on a reproche ou pas? Il y a un sondage à Moté Manangaï. Tommy Batela. Il y a un sondage à Molimo. Moutou na moutesika avandi. Totala papa se moque mangou kan. Il y a un sondage à Moté Manangaï. Il y a un sondage à Moté Manangaï. Il y a un sondage à Moté Manangaï. Il y a un sondage à et bon on a bon côté mais elle est plutôt sa maboko to pesa ye makoki pour vike asili sa misala ata li bonde li biso banso to sepela on a les devises batata na ba mama mwana mbale moko lotaki ndoto wana nanu mmeze basali fondation te tanka batimoli ba mabulu wana bazalaki basalaki wezalaka kuzipa mazipa maforme kuta zate aloti ndoto azalaki esika moko na Carrefour ya ba makadame ebele babali perdi bandiko beta mbala moko abani babato wande okufa yepe bale ezuye na mutu me akufa kite agangi papa simoke mba mukianga nini nakufi mbala moko amoni akweyi bayini mi bale baye ko rekipere na minduki na bango bazaki basoda tango bazuye baningisi basimi motema bi azope malesu sote tango ya monike basimi motema na ye akangi pema lebana kanga pema provike babo mangate po bako ashevenga pale bia lokola saku fitoke na ye kaka ndenge wana ya zoyoka moko na kota makolo moka mimi na kota mtu bake na ye taba komesika na nzela ba mikomela ke sika bazela okendete amoni zolo ya munduki ya mtu azaki na kote ya mtu na ye et tout le monde a été côté Kingo. Gachette, il a fait un monde qui a été le bon côté de la vie. Il a été affiné. Tant qu'il a fini, c'est que Gachette, le monde qui a été fait, il a été fait pour le monde qui a été fait. Il a été fait pour le monde qui a été fait pour le monde qui a été fait. Il a été fait pour le monde qui a été fait. A bandi ko kima. Oyo wana tika laka bandi ko lande na munduki. Ye azo kima mbangu, azo kima mbangu, azo kima mbangu. Amoni mize oyo se sili. Ayayi ko sala temonaji wana na ndengi forme. Kome deja ya se. Akoti na likolo. Sika bako bongi sa. Pona porta akoti la. Akoti na ekoti la bandu kitana se ya mabele. Mutanga azo landa ye. Ye azo kima, azo kima, azo kima, azo kitana se. Tanga kome na kati kuna Carrefour. Mwaka salami moyini wana abungi nzela. Ye akoti nzela mosusu babunga ni. Abimi libanda abiki. Papa se mwa lobi, mize eli e bomba, e bombe lo ya biloko, nionso ya motuya. Kasi teme na biso, moto azali premier patrimoine ya eglise kimbangiste. Moto. Ngayi moto. Mulimo na ngayi papa se mwa kimbango pia ko bomba ngu. Epa ya bayini. Kasi ngayi moto na kotonga, ngayi moto na kotuka, ngayi moto na kochola, ngayi moto na bitumba. Na banga kate. Na zui po ya mai. Na sopeli moninga poza mwana dirijan. Na zui so ina buwaki liye poza li mwana jeteki. Toko mbazo bangalatia. Lipambo liye kwa yate. Eske molimo nanganza mbako bomba angona kati na mize. Premier patrimoine eglise kimbangiste moto. Batuna kaiye. Yoli inko tonga lingomba. Ozana nini? Alibaki mbongo na ngayi batu. Mbongo na ye biso. Soki mutu azalite mbongo ekozalate. Soki mutu azalite makoki ekozalate.
mutune anali patrimoine ya mutu ya bomenga mutu ye patasi mugimba onkangani kasi mutu yango fo azala mutu nakati na mebeko pototikala to sepelanika mazali ko bongisela biso nazala mutu pamba te nakokanda na mukonje balibite mukonje asiri na mukonje ya Israel bazali bakone ebi misaka milinga ya pamba ngana kozala koni ya pamba pasi mugimba yo kozala koni na lati vert blanc nazali motei kasi pa yanzame na lika kakone misaka milinga ya pamba ebongo pase bele bele nzala ya pasi na bariske na krize kazali kopesa bikateli toye totosi tokukisi elaka na bitumba ndenge na nenga tozali komeka poto sepelisa nzame mpo anini abonla libondeli oyo ekopesa kimia kasi na mokolo wana na kati na mize na kozala patrimoine te koni ya milinga babo akangu mosika tozala bato nzambe azali kotanga elembi bapesi biso mwana ya nzambe akobotama symbolikema akobotama le 25 mai 2016 me tokobonzela ye fleure ya kitoko lokola elembi ya barua mage bango bayokanaki bayini bayokanaki mpona kobundisa ya yuda mokonza asiri na mokonza ya israel balobi sinir pour mieux combattre papa se moque mangalo benso babandi ko bonsa mboka oyo makasi kasi bakolonga yango te ape ezayele baika kabongo epa ya akazi bakolonga yote kobanga na yote kasi soki biso nisoto yokani te tofungoli porte bakolonga biso te bakolonga mboka oyo te kasi ngana yo bakolonga biso poto ya libato pase ekoya pananga pase ko ya epai na yo sikaboye ye moto ya suka aye mpona kolongola biso pasi mesokinga na koti na pasi na epoke oyo aye nani mitakolongola yango biso nde batikaki biso balobi ete nakei kasi lingomba ekotongama mbongo na ngai bato nze mbwana jejeki mundu ayembaka yango nakani jejeki bakoki oyemba nze mpoto kwa koyoka po biso mateyi na biso ezalaka totangi na mokanda ta nzambe nzambe mpe ainspiraka banzembo mpona kolendisa koyeba ete likambo yango euti mpe ya moteme nzambe ye moto abongisi yango ye moto apesi yango papa simoki mango alobaka mbongo na ngai bato l'homme est le premier patrimoine de l'église kimbangiste moto azali bomengo ya liboso ya papa simoki mbango soki nazali na kati na mibeko bilingo na misala te nakozala lokola koni oyo ebimisaka milinga bakozwa ngo bakobwaka mpona kozala gena moto akosipote milinga te nzoka nde elembo yango ezali bapesi biso totonga elembo ya mize mpo tokoka kobika tozala penepene tata nzambe tozala bana ya bolingo mibeko na misala mokolo ya mosala toye kosala mosala na kati na mboka oyo tosala mosala na kati na kimia na kati na esengo bajouer so bake na match so babeti match basilisi na ba oyo bagani na ba oyo bapoli bapesani mbote bayambani bakei na soki bar soki bake komela bazo partage ba ver biso pe ezala ndenge moko po papa simoki mbango kangani alemba te akolemba pe te yo na ngai nde bakotinela biso pasi me ye akolemba te mpo likambo na ntsinzani ezali mpona kotonga lingomba donc ngani oyo tokolembisa yango te totika nde kolembisa nzambe me tosala mosala na ndenge azali kotinda jejeki Thank you.
Jejeki na kanisi to landi nzembe ezana lingala motonyonso ayoki biso ntali ko senga biso batozo yema nanzo to senga ayo nzambe ayo kele biso mawa pasi pe menyo ko eleki mikakatano ndenge na ndenge nzambe azangi elokote pona ko bongisela ngai nayo alebito senga bozwi Iye nzambe afongola poto za bozi poto kwa kolonga toko kwa kosa leme sala continuellement po misala ilu seleme ekosila te otozi otosisi nda kotozi oyo soki mbala eo na zui na koki kozwa te mbala wana nzambe afongola nga na zua to ye na ilu seleme mama yali kamali na nzembo elembo ya mize soki iyo soki ngai na boi na ngai kotosa na kotsi polemiki Seke na boi na wako senga, na boi na nga elembo oyo, eko wako kosale meko wako tongama. Ndengi akazi ya salaki. Senga elembo. Pona lobiko na bino Israel na kosenga na nga ite. Azalee kategoriki. Mebalake la kebibi, mwana ya moto akobota ma. Deja ilengie mwasa lina zemi akobota mwana. Kasi ava mwana wana aza na mayila kwa yeba mabena malamu, yeba ete iyo ukoza na pasi. Na tango na batu bako tika la bako zana yesengo. Kasi yo na libota na mboka na yo. Sika boye biso jeje kipa yembi nzembo. Toyo ki yangu.
to yena Yerusalemi to senga nzambe apesa biso bozui alongola semi kakatano pasi minyoko makamandenge na ndenge nakati na mabota bitumbezali pamusuzi yomoka akimbangiste ozali na charge poli bota na yo ebika yoka kayo mokonde metano kota ngata lingomba oyo ozali mota mitumba opesa kakimia te papa simoke mbangu abenga kayo mwana ete palebi ete esengana moto oyo apesa kakimia akobenga mwana nzambe me yo ozali mopesa kimia te abenga ko mwana nzambe te abenga kayo koni oyo bimisaka milinga mikolonioso ozala kamusika popesa ojena kabato ojena kanzambe eske libota na yo libota na ngai ekobika na mukanda ya Derua chapitre 7 verset 2 balobi ete lokola toyali na tembe toyali kotyola tokomona bisengo yango ntango ekokisa na bilaka me tokosepela na yango te kende kotanga istware na bien okomona ntango bakotelaki bayuda epai ya basirien bitumba balingaki bango makasi mayeba bimeza te nzala ekotaki makasi na mboka kasi mosakoli alobi ete bato na bakokima na bango nzambe akosala bakokima elobi na pokwa ekolo ya loso ekoteka malatalu ya kokita mungu fufu garde ya mokonzi alobi atakuti ye nzambe afongoli banete alola mpo ete akitisa biloko yango ekotekama na prix ya moins cher te acholi mosakoli alobi na ye okomona biloko wana ntana ekosalema kasi okosepela na yango te okolia yango te esalemaki mpe ndenge wana ntango ere ekoki bamoni bayebisi bango sango ke bayini basi bake na bango bilia ezalaki ebele etekamaki lokola nzala ezalaki mutu nyonso awelaki mokonzi ya basoda na porte wana force esili ye baniataki ye amoni bilia etekami na moins cher me aliaki te asepelaki te ezayi alobi nano mwana wana akobotama ayebi kokesenisa mabe na malamu te moto oyo azali kotia tembe oyo aboyi na ye etinda ya tata nzambe akokota na pasi bapesi biso elembo totonga mize mpo topesa mbe ya kitoko epai ya mokonzi lingomba azali koya le 25 mai kasi ngai nazali kotia tembe na kozanga mibeko na kobunda koswana kasi psaume 17 alobi na biso tomedite toye na Yerusalemi mutu na mutu siko ntango okende na mozo ntango kobondela yeba ete loba ete yawe yoka ndenge nazali kolela epai na yo longisa nga tya matoyi na yo na mabondeli na ngai ya motema moko yo moko okata likambo na ngai oyebi motema na ngai otali yango na butu mobimba omekaki yango kasi omoni mbeba moko mpa na ngai te wana libondeli na ngai libondeli na yo libondeli ya motema moko mpo topesa kimia nzambe azala na posa na biso komi patrimoine oyo ya kotia liboso na kati na ndako jezeki ayembi nzembo na mosolo nde totongaka toliaka tosalaka nyonso moto nde moto asalaka mosolo mosolo asalaka moto te papa simoke mbangu kiangani na mokolo alele 1er mai fete du travail abengisi basali ya kati na lingomba na groupe mibale ezeteki na dirigent toye mpo tokoka kosalela ye mosala tosalele mosala na kati na kimia asepela asepela mpo apambola biso mwana mwana asenga lipamboli kasi kolinga te obima na kati na mboka oyo na kati na botutu okomemela yango libota na yo bazali ba innocent ekosala pasi mingi mama ya likambo moto azali premier patrimoine bo ali bomengo ya liboso oyo papa simingi maka tutilaki tolo ete bomengo na ngai bato bango bato bakotonga na ngai lingomba biso nde bato bomengo kasi bato yango alobi baoyo bakosepela baoyo bakotikala ntango triage ekosalema bango wana nde bato bakosepela na ye kasi baoyo bakozala kola milinga bakoni ya milinga liboso na ye bakolongola ngo bakobwaka ngo kote mosusu malamu nazala bomengo ya solo oyo ekota liboso na kati na mize papa simoki mbangu kiangani asalela yango kati nazala te koni mama ya likambo moto na moto amedite toye na Yerusalemi libondeli nini yo bondeli libondeli nini nga na bondeli kaliki mfumu kiaku ngolonke mosusu anvu yamvu mwana nkombwa se ye mwana ye mwanda velela amen.
tulombele nkunga bantu baonzo. Biso toko tambwisa mokilo yo, na lolenge ya sika ya kimbangu. Biso toko tambwisa, biso toko tambwisa mokilo yo, na lolenge ya sika ya kimbangu. Mibeko bolingo pe misala yango ndakisa ya bandimi. Bandimi banga bomi batela bomi petola poelaka elo.